Bote mingi na bino bande ko balandi ya kimbango 21 ale zali ya bino Jomak. Le 22 août ezali anniversaire ya papa Benza Kiangani. Monsieur Iga wanate na bakimbangiste ya 3 égal à 1 le 22 août ba koma ko célébrer yango ko bota malisusu ya papa Dialunga na Kiangani. Donc papa Benza Kiangani yeka ka papa Dialunga na Kiangani. Ezali découverte ou tiko salama kuna na nkamba bo landa audio ezanga ite ba détail lettre ko zonga Kimbangu 21 is the best channel. Keep watching. Kimbangu 21 is the best channel. Keep watching. Keep watching. How's it? Manaka Dembu from London. Kimbangu 21 spreads the news. Kimbangu 21 is number one. Stay tuned. Sou a Marlene, falo a partir de Angola. Você está assistindo Kimbangu 21. Jenis Mayungi, of course, vous êtes bien sur Kimbangu 21. Bote mingi na bino bande ko balandi ya Kimbangu 21 ale zale ya bino Jomak. Ndenga ko lobanga ngoler nyoso biso ler tokoya kawa tokoya kande ko pesa cour parce que tebe ki bate bele ndenge bokolanda ka biso bokozo kozwa ba makambo bele oza ko ede bino na kondima na bino. Na mikolele kito na ko yebisa bino ke bande ko bakimbangise ya 3 égal à 1 bazali ko sela mingi manipulation. Ba kozwaka likambo yo bakimbangise ba yebike zalaka nango deja e bango ba kozwa ngo ba bongoli yango na ndenge na bango pona ba agenda na bango caché. Soki to tali bokoloba choma kozolo bila bo point nini na kanisi si bolanda ke introduction na ngane bandeli ndenge na lobaki normalement le 22 août ezali anniversaire ya papa Benza Kiangani kasi bakimbangiste ya 3 égal à 1 balobi soki papa nzinga moko boye ba uti ko sala découverte moko boye ba comprendre yango ke le 22 août normalement ezali ko bota malisusu ya papa dia lunga na Kiangani oya tika kabiso le 16 août 2001 ko bota malisusu ya papa Dialunga na Kiangani na nzoto ya papa Benza Kiangani elelo soki même na ba prière boko mona ndenge boko landa na ba prière na audio bato baza ko sambela na kombo ya papa Benza Kiangani papa Dialunga na Kiangani na nzoto ya papa Benza na lingi na bolanda audio na après tokozonga tomeka ko sala mwa banalize na biso bolanda Kila ni UK Kimbangu 21 is the best. Kimbangu 21 is number one. If you want to know the truth about Papa Simon Kimbangu, keep watching Kimbangu 21. Kimbangu 21 is the best channel. Keep watching. Keep watching. Oh, je suis Régime MK depuis la France. Alors ne bougez surtout pas, car vous êtes sur Kimbangu 21 number one. Manaka Dembu from London. Kimbangu 21 spreads the news. Kimbangu 21 is number one. Stay tuned. Mama Nabiso, Mama Elisa, Akoya Kobonde. Soka Bondeli, modération, et pas ya Papa Nzinga. Yendo lita ko continue musala. Ngana Suki wana. Mama Elisa, yaka. Ofongo na libonde. Ntono! Kono! Ntono! To bondela. Na kombo ya tata pe mwana, tata molimo santu. Tata nzambe kolo Yesu, papa Simon Kimbangu Kiangani.
matondo matondo tozongi pamba te shiko bate la biso banda tongo kino ngongoyo papa sika to kumisama lelo mukola munene le 22 mars oyo papa mfuma mbanza papa mbenza kangani obota maki ni awana papa eza mukola munene tochi elika ke papa yoko zala na biso papa ba rencontre makambu yo bomba na mutu oyo le baka miko nyosu ya mardi e bandaka na 2006 kuna na tribune papa papa mfuma longo mutayaki liboso yo yaki sima lero zo ya papa beleli bote la demarche ya papa mfuma mbanza ya papa mbenza neti nani oneti papa mfuma mbanza dalunga na kyangani yo pelero koma kiwana pa ole bakipe oya ye papa papa mfuma mbanza papa mfuma mbanza lele mukola munene ba groupe na ba groupe ye awa sike papa opesa biso bo bange ya yo tata nzambe eza ye bandeli ya mayele papa oyo mboka na yo mbanza na nzote ya papa dalunga na zako lingateke boso to ezala makama mabezala papa teli mapo na mboka na yo ba tela mboka na yo cha ordre papa cha ordre kanisi la pe biso faki piesa kimia tala mubule banda kala kina mukola lelo ezo sila te lelo ezali mukola mboto mana yo papa bongisa sili sila biso makambo faki faki nkamba penenge zali abakonji batie pesa bango mayele pesa bango makanisa kitoko bobange ya yeto zanzambe zali mayele papa pesa bango mayele ba dirije grupu ya nkamba kitoko kanisa la peba grupu nyoso ezali bisika na bisika faki mobimba kanisa peba jeje kindenge ba ye na oyo bavandaka na bino awa na nkamba oyo bamonyi nyoso elekaka epai na bino na bandimi nyoso papa kanisa la bango lelo ezali mukolo munene papa tika to kanisa la biso longola maladi longola bapasi toza nango kanisa la bafami bakote nyoso bazali papa tika pe nzoto na bino ya molimo elata pe nzoto ya musuni pamba te bazana bituma makasi oyo 21 ezelaka ya makasi kati oyo lelo pe eza ya makasi bozo traverse na betape ya makasi papa tika ete banzoto na bino ya milimo esalisa nzoto ya misuni pamba te pasi bitumba eza ya makasi kasi nzamba kolonga kakaka totie elika ke ebandeli suka topesi yango na maboko na ye na yo papa nzinga mutakundolaki likambo oyo papa kanisi la ye papa nzinga mutakundolaki likambo oyo papa kanisi la ye papa nzinga mutakundolaki likambo oyo papa kanisi la ye papa nzinga mutakundolaki likambo oyo papa kanisi la ye ba ordinateur totie elika ke papa okokanisila biso pe okokanisila ye nyonso tosengi tika te ezala bongo na kombo tata pe mwana tata molimo sante amen papa mfuma mbanza oye papa mfuma mbanza oye papa mfuma mbanza oye okombo ya tata mwana pe tata molimo sante papa biso bana na yo toyebai na yo ya liboso nimisa biso depuis l'année passée likambo ango eutaki na ye mei papa ntango ye ake Kinshasa mpona bobongisi ya makambo na biso totikalaki na yo papa mfuma mbanza na mama nkwatiadi nde papa atindelaki biso maloba partir ya Kinshasa ke ndenge natiki bino kuna na nkamba boyebaka ke mfuma mbanza anniversaire na ye ezali le 22 août bato bayelaki biso maloba wana ezalaki bana to bandeko na biso bandeko na biso bana ya papa zago bango bato bamemelaki biso programe wana bandeko na biso bana ya papa zago bango bato bamemelaki biso programe wana bandeko na biso bana ya papa zago bango bato bamemelaki biso programe wana bandeko na biso bana ya papa zago bango bato bamemelaki biso programe wana bibobosana te
obimisa likambo yango parce que yango ebombama depuis tala mais lokola ntango nango ekoki obimisa likambo yango yango wana papa tozwaki courage depuis l'année passée tozalaki surprise mpona kobimisa likambo yango mais tozwaki ndingisa na ye mei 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 parce que makambo nyonso to eutaka epai na ye yango wana papa lokola lelo ekomi deuxième fois toza kosala yango toyebi ke likambo yango ekokota ti na kati ya lingomba ndenge makambo nyonso to ekotaka toyebi ke likambo yango ekokota ti na kati ya lingomba ndenge makambo nyonso to ekotaka toyebi ke likambo yango ekokota ti na kati ya lingomba ndenge makambo nyonso to ekotaka toyebi ke likambo yango ekokota ti na kati ya lingomba ndenge makambo nyonso to ekotaka parce que meme ntango ozalaki na liboso ezalaki deja ezalaki ndenge wana ebandaka kaka na yo mei awa na kati ya ntamba na nzoto ya papa dialunga na kyangani kaka na yo mei awa na kati ya ntamba na nzoto ya papa dialunga na kyangani kaka na yo mei awa na kati ya ntamba na nzoto ya papa dialunga na kyangani bana korale bayaka korale de bisadi de papa yebisa biso mokolo oyo botama de façon ke tomeka kosanzolaka jour wana to journe wana papa alobi likambo te na kopesa bino eyano elekaka mikolo ebele toyokaka na mbala moko calendrier ebimi a partir ya kinshasa e papa kulutu abotama dati boye papa mfuma mbanza dati boye e papa mfuma longo dati boye banda wana na 1974 nde tobandaki kosalela ba anniversaire na bino yango na mbala oyo mpe papa toza ya kobosana te lokola likambo esi ebimi ndenge papa mfuma longo alobaka ntango autaka na lubumbashi koinogire temple ya centenaire alobi mwana wana ntango atelemi batata na ye to mama na ye balakisi eke soki mutu wana atelemisaka yo aye ntango ya kokende soki alobi ke vanda kovanda su te soki alobi ke kanga misu kokanga susu misu te mwana wana atelema libela mwana wana afungama misu libela wana ezaki lisese ya papa simokimaku kyangani ntango akutaka lubumbashi nde yango wana papa journe ya lelo epai na biso ezali ya esengo parce que totelemi libela likambo yango ekokozonga su nsima te omoni tozali awa tosangani tozali mpe groupe par groupe groupe ya liboso oye kokuta awa ezali bandeko na biso bajejeki bazangi mote oyo bakoki koloba epai ya yo tata na biso toza na groupe ya faki faki mpe azangi liloba te oyo akoloba epai ya yo tata na biso toza mpe na groupe ya afki afki mpe azangi liloba te oyo akoloba epai ya yo tata na biso tozali mpe na groupe euti na Brazzaville balobi selile fuma selil mfuma mbanza pardon selil mfuma mbanza congo Brazzaville bango mpe baza na mo oyo bakopesa epai ya yo tata na biso e toza na dernier groupe eza na biso ya bazizidi bakiyekola oyo batika papa mfuma mbanza oyo tika mpe oyekola nkotre bango lisusu na mbala oyo yango wana papa tokosenga yo mwa minite mwa mingi mpona nini toyebi toza mokolo ya misala kasi mokolo ya lelo eza mokolo ya kobotama mokolo ya kobotama basalaka te mokolo ya kobotama oza na nkata papa oye lelo oza na nkata ozali bebe mwaye otambola eza te oyoka posa ya biso bana na yo po tokoka kosepelisa yo parce que yo soki osepeli opesi biso mapamboli biso tobongi ntanga oye boyoka seleka oyo asikasika oyo totimisi na kati ya sululu na biso ya liboso o tozalaki kosala sululu oye sululu oye sululu oye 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 tolona tobokola tomesa mokili mobimba wana biso kuna na Brazzaville
Maintenant, il y a le 22 de ce banc, c'est au fond de la matinée. Le 22 août, au lieu. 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 Oye, oye, Mbatana, Yatata, Benza, André, Tata, Kimambanda, qui vivra, Vera, c'est ma doko. If you want to know the truth about Papa Simon Kimbangu, keep watching Kimbangu 21. Kimbangu 21 is the best channel. Keep watching! Keep watching! Je suis Régime MK depuis la France. Alors, ne bougez surtout pas, car vous êtes sur Kimbangu 21, number one. Monaco Dembi from London. Kimbangu 21 spreads the news. Kimbangu 21 is number one. Stay tuned. La vérité, écoutez Kalabele, la vérité. Les mensonges restera toujours les mensonges. Bah français, bah vous mentez, mentez, il restera toujours quelque chose. Tazare ko kende, qui vivra verra. Na kanisi bande ko bino mo boti ko landa, bo yo ki bino moko eza bo globale mso so joma kaza exagéré, na za exagéré te. Mingi peut-être bo comprendre bo globale est-ce que joma kaza contre aza pour. Mais lo moko biso de tout bala bino na kanisi bo landa ka papa Zako le loyo etale limususu ya makambo ndenge ezali mingi bayoka mingi papa Zako tanga za koloba papa Simon Kimbangu kyangani ye kaka biso bandeko na ye tokoko pusa na meme ata pembe na yete donc ye kaka nyonso ya zali moto ye kaka ye kaka lelo toyoka yango meme na bakri ye kaka ye kaka ye kaka e toyoka yango alors nakanisi tanga biso wana kosplike bino makambo yo ezana ba manipulation mingi mingi bonna ko chateme et to yebaki yango soko totali même la bakiti tango ba papa ba legisa ki yena bango liboso ndenge ba naye ko fandela bazotia yena bango na kiti ya kibokonzi bango baza simana ye baza ezali ko mona na ke papa Simon Kimbangu kyangani yende chef spirituel représentant légal parce que ba chele kiti moko ezali différent bango ba fandi na ye longo mais tango ba manipulation bandi balobi biso to zele lokote bo pousa ye liboso biso bo bwa ki biso musika parce que ye kaka ye kaka ye kaka mais ce qui totali ndenge to zola ndela bévolution to komona ke malembe malembe ba koma ko pousa kiti ya papa Mbenza malembe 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 komona ce qui ba fandi bazaka bango mibale allez décalage za la ki mulai ba izo pousa na malembe malembe ale e komi ligne moko. Si vous avez même na papa Katembo, vous papa Mbenza, papa Fumwa Mbanza, ba manipulation bandi. Donc, vous avez un papa Katembo. Merci papa Fumwa Mbanza, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Merci papa Fumwa Mbanza, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Papa vient de nous raconter ce qui s'était passé en 1921. Vous avez même papa Katembo, vous avez papa Mbenza, papa Fumwa Mbanza, ba manipulation bandi. Malembe, malembe. Lelo bakimbangi se ya 3 égale à 1 bakomi ko sambela na kombo ya papa Mbenza Kyangani papa Fumwa Mbanza
ndenge moko pe bazui nyonso bokoloba chuma pona nazo ba makambo nazo ba pona ko la kisabino e pa inini touti touti musika bande ko ne bazel lokote batu musu bazo bundela babi bo tsha bango bazala eloko moko ba misu ba lobite bo zong sa bango sima bango bazel lokote ye kaka me bo bani ko baksa moko moko sikoyo tozana nzambe molimo santo nzambe mwana Sou to fait to fandi nzambe tata ko bima. Pour son manipulation, ce qui to fandi nzambe tata akoya. Nyo so pona ko laksaki, makambo to bakana bino awa, eza pona ko tsolate, eza pona ninte parce que eza pona ozwa mayele, o comprendre parce que makambo yo batu baza ko sala ba manipulation na makambo bazali. Et yo siko na ko ndima na yo, yo so mona lingomba nini wana Oyo, itia kaksana makambo ya kukabwana. En, lelo kimbangiste, soka mouni ndegone kimbangiste, abale lomi. Bozo sala voyage, ya moulaye bozo ki en Afrique, bo outi Europe, bo koti avyo moko, me atali solo te mbo tete. Ezali mawa. Nakane si, ba, video mingi nato kochela bino, ezali pou nako laksa bino, esika nino tuzali kokende. Soko zaka kimbangiste, lelo, yeba yango ke, nzambe tata, Nzambe mwana, nzambe molimo santo. Ndenge tosambe ana komwa tata ya mwana peli mo santo. Papa simo kimba nkianga ni molimo santo, papa mbenza nkolo Yesu. Bazaka ndenge moko. Ngoloba, esko za kontro za bo. Nazo lingana laksabino kake loko moko. Iloko wana zoli ngana laksabino ezali, bo komprendre bato yo ba separe, ba koko ya papa simo kimba ngo misyon na bango ezala kinini. Lilo yekomi libota moko, kuna kaka na libota wana nde nzambe tata kobima, nzambe mwana kobima, nzambe molimo santo akobimi na kaka wana. Nakanisi bandeko, bino sobo zali kolanda, bo komprendre ke, ba makambo yo ezala ba manipulation moko makasi. Soki bo tele ba video ya ebaneli, bo kumona ke, papa simo kimba onkiangani, alobagini. Soki bo kaboli ngaye na bandeko na ngaye, bo ulikula biso eshek. Dilo sozo mwona mboka na biso ndenge zo tambola. Bango baza bandeko na ngai. Lelo soki likambo eza na nzoto na ngai. Bango nde ya liboso. Bakotala. Pe bakokipe yango. Eza boye te, eh? Eza boye te. Ngai soko na kimi bango. Bango pe bakimi ngai. Ndenge to botami. Koka bwane kozala lisusu te. Pamba te, bino kozala ki kosala na ba papa. Me depuis le sel, abo? Ya! Bango bake koka nga nasuna, ko baka talika mwana biso. Me batiki biso pamba te, lege oza koroba biso ba na kozali. Eske boti konfiansi na biso, bie boti konfiansi te? Banda na yeye mpotiati. Vina mama Solange, tozali mtu moko. Tuzaye kufanzana. Na Brazzaville, na Angola, vina foto. Me, suki bosali mabe, baya ndeko na ngai, ngana kusepelate. Ela kiketo ye, boza kuprepare esek, kona bisu. Kasi suki, Tuzo ya kukangana reisite ezali. Eza mwete, eh? Eza mwete! Kasuki, tuzo ya kukangana reisite ezali. Eza mwete, eh? Eza mwete! Kasuki, tuzo ya kukangana reisite ezali. Eza mwete, eh? Eza mwete! Soki bo kaboli ngaye na bandeko na ngaye, bo ulikula biso eshek. Dilo sozo mwona mboka na biso ndeko zo tambola. Lelo tono mwona kote ya 3 egala enkamba, elongo mwoko bako salate esimba. Nyon swezali eshek na eshek. Na nombre ya batu, oyo bazali kote ya 3 egala en. Normalman, soki mwa mwosala mwoko elinge salama, fwe sila mbango. Paske, nyon sweza wana. Tomo ni ba papa basali mwosala pandan 40 ans. Oyo basali mwonani. Me banda ba konfle banda, toko lo ba soki 16 ans yango, oyo banda ba konfle banda, eloko mwoko ya malonge zo salamate. Tozo ko tourne kaka mboukle pona nini, Maloba oyo papa fumambanza lobaki bozala lokola ba poale ya mbwa
kola lela sika moko kola mukele sika moko kasi lelo nakanisi bomoni yango bino moko ke batu oyo bazana ba jenda na bango kache bazako ya kokosa bino bakimbangise ya 3 égal à 1 et bino pe bondimi Yekaka. Siko bo reprocha ki na batu ya 26 nini. Bo reprocha ba moni. C'est le loyo, papa mbenza, ki angani, nkolo yesu. Yekaka papa fumo mbanza. Bozo sambe la pena mabonde linde ngwana. Siko nini, penza bo reprocha ki na batu ya 26. Njame, banzambe bako za la 26 te. Ndengini banzambe bako za la 26. Kaka ye moko, ye kaka, bunza meza la kana moko. Lelo papa mbenza kiangani, ye wana ne nkolo yesu. Uzo sambela ina mabonde li. E na kati ya nkamba, na misu ya papa Simo Kimbao kiangani, na misu ya papa mbenza, na misu ya bambuta. Ezo salama na kati ya nkamba. Ndenge batu, baki mbangise ya tuwa ikala nyebalu waka. Biso tokolanda nkamba. Mibe kweko uta na nkamba yango tokolanda. Biso kaka nkamba. Oye kwa uta na nkamba yango tokolanda. Tokolanda pa mosusu te. Iyo zo mwona, eske ba mizilma, bala ndaka makambe uta kawapi. Na mek. Ba katolik, bala ndaka makambe uta kawapi. Na Vatican. Ebo mwiso baki mbangis. Nkamba. So ki nkamba lo bile lo, versa sike bimi. Nena lo baki, tokotanga na Sofi 1800. Kuna na Sofi 1800 balo bi, boyi na bande kona bino. Boyi na bande kona bino soki bazo tambola nzela moko na bino te boyi na bango osombona boyi na bande kona bino parce que kuna verset moko biblique lobami na Sofi 1800 chapitre 4 et lobi yango tata na yo mama na yo soko asambela resika moko na yo te yina ye bomona ka ngwa lisiki parce que solo baka makambo to baka wa ezala ka inspiration bomona ka ngwa lisiki le loyo découverte salami na nkamba. Papa mbenza kiangani, ye kaka, papa mfumwa mbanza. Bazo sambe la ye na kate ba priyere. Bazo sambe la ye na kate ba priyere. Nini penza, mutune zaka moko, nini bo reprocha ki na batu ya 26? Ezo sala matomoni muta denosangote, nini bo reprocha ki na batu ya 26? J'espère que lukutaka nou mousousu fwe salama. Parce que maloba na mwen agi yangwana. Afaka ye. Le lo yo bo reprocha ki na batu ya 26 ni. Papa, diange na kunti maloba ki. Na lingite bo kabula ba na ngaye. Bango bazali, releve ya biso. Bawe bazala ki mayele. Na mouni ki, omoni tata, omoni mwana. Tulingi bazala, eloko moko. Ndenge moko te. Bokolo ba, jo maksiko, yo zolba, nenge moko te, me, eloko moko. Nenge ba, yo kanake, balobi, papa Charles leka li boso. Tukutiko leka, le 26 outaw. Papa Charles leki li boso alobi. Biso toko zala simana ye, toko e pole ye. Me, batu ya maele mabe, ba vandi, ba pusi tala lelo nenge tozali. Ba, aje zako baki sama. Mboke zo konne ko pola. Motu munda zo kontine na pasi. Men nini penza bino bakimbangese ya 3 égal à 1. Bo reprocha ki to bo reprocha ka na bakimbangese ya 26. Yon te bisi bino manipulation. Le loyo. Nakane si bino mongo mozali ko mona makambo ezo ko salama. Mem na mboka na vise zala ki 4e président. Ye kaka 4e président. Ya bilaka. Prophétie. Mais les prophéties, on a te bide pas dans les autres soukas parce que Kabila a sa lobby qui a repostulé les sociétés. Même si avant les sociétés, deux ans, et que ça l'a moins l'homme monté parce que déjà échec est allé. Si vous avez baxé sur deux ans, t'as trois ans, et vous avez 19 ans. Donc, à quoi ça l'a monté? À ta ba triché, oh, à ta ba sa l'homme monté. Et l'homme monté. Papa dit à n'a kunti maloba ki yango. Pona mboka na biso ebonga. Eza na ngote ke ba change bemba, katumbi. Batu wana mutu wako sale lo kwa zate. Osi lontan biso toko zala na mubulu na kati ya lingomba ya papa Simo Kimbangu. E loko ya malonga e usala mate. Pamba te papa, diange na kunti malera conference nationale alobaki yango. Nenge ba koti kuna wazolu ka solisyo pona kubongi sa mboka e loko ya malonga e usala mate. Pamba te, ezali kuna te. Sekre zaka amoko. Papa lobaki bo bangi ya nzambe zale bande ya mayele.
batola bazana bobangi ya nzambete bazota musamboka na ba magi na ba makambo ebele bele zo zong sa bango na boumbu elelo tala ndenge to komi papa ya ngena lobaki secret zaka ka bobangi ya nzambe zale bandela mele banani ba kolaksa bango bobangi ya nzambe ezali biso bakimbangise o lelo tozo kobunda lelo tozo yemba dia lelo politicien ndenge ba campagne bandi boy mais vous comprenez tout comme ko la bazoba moko boy omoni lelo yo miser na nkamba zo tongama et vous mêlez batona nyo sobala ba mbongo même ye kabila ngo azana mbongo akolongola ka mwa quelque chose na ya pesi ba silisi ngo peut-être na 3 mois mais asale loko moko te mais tant que l'élection est kobanda batu ba komema ba sac ya sima batu ba komema ba don ya bandenge na ndenge ale bino ba misusu ba kosala sa ba vese na bango ya ba ya uniforme ba chafu to papa simo kimba onkianga nyawa bazoe na ngoku na balobi ye kaka batu pe ba kimbangi se hey, to vote bango eh hey, ye wana sape na mwana papa simo kimba onkianga siko batu ta makotala so kolba est-ce que oza mayele est-ce que mutuno ezo sala lelo yo tangu bozali ko nyoko ma to ba kimbangi so ko nyoko ma pona ko sala misala batu wana bazo mona na te et ceux qui ba campagne bandi boko mona bango bako ya bako bana ko loba maloba bako bana ko kumisa komba simo kimbangu ale mala moko pomona ale esili oyebita politique na ete soko ko sala nini mboke za ko pola mboke za ko kufa mais tozo ya kaka na loyenge pona nini tozo na solution za ka réponse za ka moko ke tozo na biso mayele te donc esika yo kimbangu sozali sosola makabo biso loba kawa ils allaient pour la couture là, tu sais. Ils allaient pour la couture. Kimbangu 21 spreads the news. Kimbangu 21 is number one. Stay tuned. Here in the UK, Kimbangu 21 is the best. Kimbangu 21 is number one. If you want to know the truth about Papa Simo Kimbangu, keep watching Kimbangu 21. Kimbangu 21 is the best channel. Keep watching. Keep watching. How's it, Mary?